Vraiment, ambiance eza makasi ndenge bozali koremarquer. C'est l'arrivée du président de la République démocratique du Congo. Vraiment, ndenge kaka bozomona awa, nous sommes au palais du peuple, au palais du peuple. Voilà, c'est le président de la République. Mesdames et messieurs, ambiance eza vraiment awa makasi. Nous sommes en direct du palais du peuple, esika wapi mokonzi ya mboka lelo akos'adresser na peuple congolais. Un message qui va être adressé aujourd'hui à la nation congolaise à travers les deux chambres du Parlement. Muntu nyonso udi wimanyina chef de l'État, eh? Muntu nyonso aketelemela chef de l'État na beto betakanga yendi beto ke bacongolais fumu na bwala na beto ke zola mingi, c'est Félix Tshisekedi. Bubu bampangi na munu boke elunga ya pamba, makambo nyonso ke ya mpamba ngeke tuba ndenki. Fatshi yake beton, Fatshi aza solution, Fatshi aza makambo, Fatshi papa bolingo, papa zala wana, banyangalaka bakozalaka na pema. Ezalaka ata na mwa escalier moko boye, nalinga namata, nayebisa Nzambe ke Nzambe merci, parce que lelo olakisi ya solo ke olingi Congo, olingi mpe bacongolais, parce que apesi bango mokonzi oyo peuple congolais abandi ozela. Un chef de l'État, na discours na ye azangaka kotanga nkombo ya Jésus te, na discours na ye azangaka kopesa baverset biblique te, mpona kolakisa kaka ete aza lipamboli pour le Congo. Azali président de la République oyo azali élu ya CACH. CACH ezali UNC UDPS. Yango biso toza na esengo ya liboso. Esengo ya mibale ezali ete lelo tozali koassister na discours ya président de la République élu na kati ya congrès oyo esalaki ke azalaki remplacé ou aremplaçaki un autre président élu. Akosala discours na ye ya liboso en tant que président élu. Voilà, esengo na biso yango wana. Ya pouvoir ya Félix s'adresse na deux chambres, bato balobaka no te, elilingi ya pamba oyo étiquette te, ezalaka bambuyema. Tokolanda logique na bango te. Bali badistraire biso, totika makambo ya Félix. Yango tozotalisa bango lobaloba trop, salasala rien. Biso ya bato ya polémique te. Toyebi eloko tokoki kosala na Congo, toyebi niveau oyo Congo ezalaki e tozwi engagement ya kozongisa Congo na rail. La preuve en est que depuis Félix aye, Congo ekomi la concert des nations. Tout le monde veut investir au Congo, tout le monde veut sceller l'armée de Fatshi, tout le monde. Alors que professeur ya vie ekokisami, il fallait depesa au pouvoir, le Congo sera compté parmi ceux qui seraient grands au monde. Maintenant, nous sommes une grande nation grâce ya pouvoir à Félix. Donc ya polémique eza te, ya kosamba mpe eza te. Tshisekedi Félix Antoine, c'est lui le garant de la nation. Mais sa profession de foi, et j'ai dit que c'est un déclic, un bon débit qu'un président de la République fasse un discours avec des évocations chrétiennes. Et il a même cité le psalmiste, j'en étais positivement sidéré. Là au moins, je ne veux pas que ça s'arrête sous le texte, mais que ça se traduise en actes. Mpo na kotinda bakoli na bino na Kinshasa mpe na Congo Brazzaville, makambo ya kotambola-tambola na bakoli na baagence esili ye. Agence Coliko Fret aérienne et maritime, spécialité na bango, bakoya kozwa biloko esika nyonso ezwili yo na monde entier. Il suffit ozala na adresse, ozala na France to na mboka nyonso ya Europe, ozala na Canada, na États-Unis to na Amérique du Sud, ozala na Russie, Asie, il suffit ozala na adresse, bakoya kotombola koli na yo bango moko. Ata ezali ya mokie, moins d'un kilo, bakoya kotombola. Mpo na bayebanso bazali na Union européenne, fret aérien ezali na 9,50 € le kilo. Soki mpe olingi maritime, benga bango na banimero ekomami na écran. Soki olingi yomona bango, bazwami na 18 place de Nymphéens, 93 420 Villepinte. Contactez Colico au +33 7 6 00 54 880. Agence Colico, le sérieux dans les affaires. Bienvenue chez Trace Beauté Cosmétique Paris. L'architecte par excellence de votre peau. Nous montons en dimension au travail de définition pour la ligne cosmétique originale de votre produit beauté de Grâce Cosmétique Paris. Nous vous proposons la nouvelle collection automne-hiver de groupe A, B, C. Et contactez-nous au 06 23 22 73. Vous trouverez tous les produits beauté et la nouvelle collection automne-hiver. Grâce Beauté Cosmétique Paris, l'architecte de votre peau. Pour mettre fin à toute votre tracasserie de fret, de transfert de fonds et vente de ressources minérales. Oh yes, Pato Agassi Mineral Limited, PTMD Limited, vous amène une solution sans précédent. Oh yes. À partir de notre complexe commercial, basé sur First Floor de Movement House, à Jackson, Hertford Road, Barking, London IG11 8DY. Mwana Congo, oya Londres. Okoki ko transférer mbongo na yo le même jour. Plus rapidement aussi, okoki kotinda lettre. Petit colis, grand colis, voiture, camion, conteneur, na ba matériel de construction oyo ya bibende oyo babengi bibende ya lolenge nyonso, de toute forme, y compris babilocoste, frigo, congélateur, nyonso nyonso olingi ekoki kokende. Ça, c'est vrai, expédition na biso eza à tous les niveaux. Oh yes, fret aérien, fret maritime, avec online facility. Yoka bien, okoyeba ndenge biloko na yo ezali kokende jours eni, okolandela yango online. Yes, oyo ezali solution. Okozela lisusu nini? Yo client ozali kosouffrir butu moi, banyokola yo na baagence ya mike mike, moto ezikisi bango. Oui, nous sommes à votre disposition du lundi à vendredi, de 9h à 17h. Oye, okozwa biso facilement. Comme référence, à 406, sortie à Barking, ozwi gauche na yo, ekomema yo ntina Yellow Storage. Wana référence monene. Tozali juste na nsima na yango. Ou soit, na station ya Barking, na coin oyo ya Nandos. Na coin oyo ya Nandos, ndenge ozomona wana, okozwa bus nyonso omoni likolo, okiti na 3e ou 4e arrêt, selon volonté na yo. Okomi na esika okozwa solution ya makambo na yo nyonso. Mwana Kongo, yango oyo. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Cela dépend de l'heure à laquelle vous êtes en train de nous suivre sur www Congo, chaîne na bino, chaîne na biso nyonso, la chaîne des références. Comme vous êtes en train de le remarquer, nous sommes en direct du Palais du Peuple epai wapi mwana mboka, mokonzi ya mboka, le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo va s'adresser aujourd'hui à la nation congolaise à travers les deux chambres du Parlement en congrès. Alors, lelo biso nyonso toza awa, comme vous êtes en train de remarquer, ambiance eza makasi, ba parti politique baye vraiment ebele ko soutenir mokonzi ya mboka. Vraiment eza événement moko monene. C'est pour la première fois notre président de la République va s'adresser, n'est-ce pas, à la nation congolaise à travers les deux chambres du Parlement réunies en congrès. Alors, le vendredi le 13 décembre, eza vraiment ya koyinda. Pourquoi pas vous faire vivre l'ambiance qui se passe ici en ces lieux, en ces moments-ci? Bato vraiment baza na esengo makasi koyamba bongo lelo maloba ya mokonzi ya mboka oyo d'ici là azokoma déjà awa na kati na biso. Vraiment, kaka ndenge ezalaka, bandeko na biso bacombattant baza ebele. Pourquoi pas tosolola mpe lelo na Pierre Zomba oyo boyebi mingi, combattant ya makasi, vraiment président ya baparlementaire debout, ye yo mpe aza mopanzi. Bonjour, ndeko. Ndeko, merci. Bonjour maman journaliste. Président nga eza ya trop koya kosala émission na Palais du Peuple. Kozwa nga mingi na Parlement Victoire, mingimingi mpe na Limete. Mais awa sikoyo eza na parlement mare, parlement ya peuple congolais, parce que awa mpe toye na système ya le peuple d'abord. Donc peuple aza esika na ye, pa ya peuple ezalaka awa. Donc bamaso bazalaka na kati, bango nde baya kozwa manda pa peuple. Soki ozotali bato bazalaka na kati na bato baya libanda, bato baya libanda baya ebele. Donc véritable majorité eza majorité populaire. Yango baye awa mpona koakompagne mokonzi oyo bango baponaki na exercice oyo eza constitutionnel. Chaque année, président ya République, il faut asalaka message à la nation à travers les deux chambres. Yango moni toye awa mpona koakompagne toujours mokonzi ya mboka aya kobeta oyo ayebi, parce que akutaki pays depuis janvier alambo, pays ezalaki te dans le coma. Mais oyo asali eza remontada miracle. Donc ya kosamba eza te, tozela aya ayebisa biso amemeli biso nini. Alors remontada kaka ndenge outi koloba, mwana mboka combattant monene Pierre Zomba. Alors lelo, mpona mokolo ya lelo, esengo na yo vraiment eza nini? Parce que d'ici là tozoyamba mokonzi ya mboka azokota déjà. Bon, esengo na ngai eza matata, parce que c'est pas facile ya kozwa pouvoir na bapays du tiers monde. Mais tosali miracle, todéboulonne moto azalaki wana. Donc azodirige Congo de main de fer, mais na système abiki na papier. Ndenge vi alobaka, Tshisekedi omoni Etienne, tokobengana Kabila nduse e na minute oyo tozwi bwao na pete. Donc esengo na ngai liboso yango wana, nazalaka na joie mpo kosala lutte politique te, c'est pas facile, bapalpite, bastress, bamenace, baintimidation. Mais lelo oyo nakoma kolala ponge babebe. Merci beaucoup. Yango moni na minute oyo nde toye awa, toye koparticipe na unième acte ya pouvoir ya Félix s'adresse na deux chambres. Bato balobaka no te elilingi ya pamba, oyo étiquette te, ezalaka bambrouillement. Tokolanda logique na bango te, balingi badistraire biso totika makambo ya Félix. Yango tozotalisa bango lobaloba trop, salasala rien. Biso ya bato ya polémique te, toyebi eloko tokoki kosala na Congo, toyebi niveau oyo Congo ezalaki e tozwi engagement ya kozongisa Congo na rail. La preuve en est que depuis Félix aye, Congo ekomi na conseil des nations. Tout le monde veut investir au Congo, tout le monde veut sceller l'armée de Fatshi, tout le monde. Alors que prophétie ya vie ekokisami, il fallait dépêcher au pouvoir, le Congo sera compté parmi ceux qui seraient grands au monde. Maintenant, nous sommes une grande nation grâce ya pouvoir à Félix. Donc ya polémique eza te, ya kosamba mpe eza te. Tshisekedi Félix Antoine, c'est lui le garant de la nation, c'est lui le chef de l'État, c'est lui le commandant. Papa, mama, ozoyoka eloko esama na este te. Sala nde so bomonaka pamba lobi mpo bazanga commandant suprême ya solosolo. Mais lelo oyo bazwi commandant suprême ya solo, Fatshi, mwana Kini, mwana UDPS. Ozoka te kuna opération Sokola. Donc FARDC fibo fibo, aosala guerre te, aosala patrouille, ndako pa ndako, village par village, zamba par zamba, nzete par nzete, mai par mai, montagne par montagne. Noki kuna kala te bakoannonce fin ya guerre. Donc Fatshi awumela na ye, Nzambe na lola yo mpe wumela, mpo grâce na Nzambe tozwi pouvoir. Nzambe wumela, wumela Nzambe. Tozo continuer toujours, mesdames et messieurs, Elengi ya Congo en direct awa na kati ya palais du peuple. Bandeko na biso baza vraiment ebele. Tozwi mpe ndeko na biso aza mopanzi. Mbote ndeko. Mbote. Oza combattant? Oui, mokusa talo yeyo, soda makasi abunda guerre ya 40 45, toza wana kaka. Alors mpona mokolo ya lelo, esengo na oyo eza nini? Parce que d'ici là, le président de la République akosala entrée na ye. Merci. Biso peuple congolais toza wana. Oza première fois ya président asangisa tous les deux chambres, première fois na ye. Yango nde toye awa, toyebi ke makambo ya bien ekozala, mpo toyebi ke chef de l'État na biso azalaka chef de l'État moko ya surprise ebele. Lelo toyebi ke peuple congolais bazolela nzala, dollar emati, bilobaloba eleki. Mais toyebi ke papa ya bana, matoi na ye ezalaka libanda. Soki bana baleli, papa ayokaka. Toyebi ke papa akoloba lelo mpo na intérêt ya peuple, akoloba mpo na ye moko te, mpo ye alalaka nzala te. Biso peuple congolais tosali ye mpo akoma place aza wana, akozalaka na souci ya peuple. Lelo tozela makambo ya bien, yango wana. Un message en Tshiluba. Message na ngai ya Tshiluba: bana betu bonso, tudi koku bwa kusoutenir chef de l'État wetu Tshilombo, mwana etu tudi bananga bikolo mu Congo, papa gratuité wetu Fatshi bolingo kibwa chinji tukudia lelu tudi mwabeu bwa kumusekonde mu malonso ajiwenza. Muntu yonso udi wimanyina chef de l'État, eh? Muntu nyonso aketelemela chef de l'État na beto betakanga yandi beto ke ba Congolais. Fumu na bwala na beto ke beto ke zola mingi c'est Félix Tshisekedi bubu ba mpangi na munu boke elonga ya pamba makambo nyonso ke ya mpamba ngeke tuba ndenki Fatshi yake beton Fatshi aza solution Fatshi aza makambu Fatshi papa bolingo papa zala wana banyangalakata bakozalaka na pema. Beauté. Suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariages, anniversaires, soirées, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages et entrées gâteaux. Pour plus d'infos, contactez Elengi ya Congo TV. Subscribe Elengi ya Congo. Na Elengi ya Congo TV. Tokodiembela biso tu. Tokodiembela biso nyonso. Tokodiembela biso nyonso. Tozolokota papier Elengi ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Tozozela bango baya tomona bango. Merci mbote ndeko. Mbote mama. Tomoni yo mpe na kati ya lisanga na kati ya esengo, okoyebisa biso esengo na yo mpona mokolo ya lelo ekozala nini? Mama, esengo nanu ya liboso eza ya komona chef de l'etat na biso président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo liboso ya ba député national na ba sénateur réunis pour relayer discours ya état de la nation ya mboka na biso. Esengo ya liboso nanu yango wana mama na ngai. Alors message nini, parce que tozoyimona ye kokota kala mingi te, message nini vraiment oyo ozozelela ye, oyo ezomatisa yo déjà motema oyoka mwana mboka, mokonzi ya mboka na biso? Nazoyebisa yo impact ya liboso ya président ya République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, c'est sur le plan éducationnel. Ça signifie que gratuité de l'enseignement na effectivité nango ya 98% déjà oyo ba Congolais bazosepela yango. Ozomona tous les Congolais batelemi, bazobeta maboko tongo midi pokwa mpona mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Non seulement ça madame, bato babosana te ke président de la République biloko oyo nyonso azalaki na kolaka bato eza na kati ya kokokisama, notamment libération ya baprisonnier politique. Tobosanaka histoire na bopete te madame, toyebi nde mboko ezalaki et puis toyebi ndenge mboko eza na kati ya kokende oyo etikala histoire na mitu ya bato komona effectivité lisusu ya démocratie, parce que tozolobela tu, tozolobela mpe effectivité ya démocratie te. Lelo ozomona libéralisation ya bamédia, ozotala ndenge bahomme politique tout na média bazoloba calmement sans inquiétude madame. Wana il faut pena bato babetela yango se te, mpo soki tobeteli démocratie oyo papa na biso mokonzi ya ekolo asali te, en tout cas vraiment nayebi te eloko nini lisusu tokoki koloba. Tozwa motema mabe, tolongola, tosoutenir bo mokonzi ya mboka, projet de société na ye eyeba na koréussir yango. Biso tolobaka Nzambe esaya mpo na biso te, Nzambe aya mpo na biso te. Sikoyo oyo président aza kosala ezomonana na bosolo ke oyo aza produit ya Nkolo. Oyo aza produit ya Nkolo atindeli mboka mpo mboka oyebana koke liboso. Tosouffrir mingi, alors bacongolais tout de tous les bords tosoutenir mokonzi ya mboka mpo ete aréussir na quinquennat na ye oyo. Et puis na 2023 bato bakoyoka lisusu kindingu lisusu, le peuple d'abord. Voilà, mesdames et messieurs, comme vous êtes en train de remarquer, c'est l'arrivée du chef de l'État, le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Vraiment, ambiance eza makasi, ndenge bozali ko remarquer, c'est l'arrivée du président de la République démocratique du Congo. Vraiment, ndenge kaka bozomona awa, nous sommes au palais du peuple, au palais du peuple. Voilà, c'est le président de la République. Mesdames et messieurs, ambiance eza vraiment awa makasi. Nous sommes en direct du palais du peuple. Esika wapi mokonzi ya mboka lelo akos'adresser na peuple congolais, un message qui va être adressé aujourd'hui à la nation congolaise à travers les deux chambres du Parlement réunies en congrès. Alors, mesdames et messieurs, Bolanda, en intégralité, en direct, Elengi ya Congo, chaîne à référence, chaîne na bino, chaîne na biso, la chaîne de nous tous, kaka ndenge bozoyoka, kaka ndenge pe bozomona, TV za radio, T vraiment en intégralité, image, yango yo, Bolanda. Toujours dans cette ambiance, mesdames et messieurs, tous doivent bandeko na biso ya INC parce que tomoni bango mobilisé toujours kaka mpona mokolo ya lelo. Mbote ndeko Bazin mpo. Mbote madame Kapinga. Esengo na bino eza nini? Parce que tomoni déjà boza déjà na esengo, boza mobilisé. Esengo na bino ya mokolo ya lelo ekozala nini? Parce que d'ici là tozoyoka déjà maloba mokonzi ya mboka. Esengo na biso ya mokolo ya lelo ezali ete le président de la République oyo azolinga alinga azolinga koloba sikoyo azali président de la République oyo azali élu ya CACH. CACH ezali UNC UDPS. Yango biso toza na esengo ya liboso. Esengo ya mibale ezali ete lelo tozali koassister na discours ya président de la République élu na kati ya congrès oyo esalaki ke azalaki remplacé ou ba aremplaçaki un autre président élu, akosala discours na ye ya liboso en tant que président élu. Voilà esengo na biso yango wana. Lelo bamembre ya UNC, base ya UNC, toza na esengo makasi, toye koassister na discours wana. Kala mingi te le président va se prononcer. Toza na esengo parce que mpe tozali susu na kati ya pouvoir, biso bato tozodiriger yango, biso tozali na esengo. Merci beaucoup. Merci. C'était donc là le discours du chef de l'État adressé à la nation congolaise. Alors, toujours dans cette ambiance, tozo récolté pe ba réaction ya batu ndenge nini batu ba recevoir, pardon, discours. Oh, bonjour monsieur. Ah, bonjour madame. On vous appelle comment, s'il vous plaît? C'est monsieur François Nkachama. Votre réaction par rapport au discours du chef de l'État? Ouais, on a beaucoup aimé le discours du président de la République. Il a prononcé un discours des ambitions. Il a montré, depuis qu'il est aux affaires, comment il a géré le pays. Il y a des avancées significatives. Il a montré la libération des prisonniers politiques. Il a montré aussi, quand il a pris le pouvoir, les routes étaient dans l'état de délabrement. Il a beaucoup travaillé. Il est en train maintenant de se préparer pour les social de la population. Merci beaucoup. Je vous en prie, madame. Vraiment, événement historique ya mboka na biso, ndenge lelo, après alternance pacifique oyo elekaki na mboka na biso, président ya sika oyo biso peuple congolais toponi na nkombo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Béton en cycle ndenge babengaka ye, toza na esengo makasi parce que lelo alakisi ke mpenza aza le garant de la nation, alakisi mpenza ke aza chef de l'État, alakisi mpenza ke aza na bolingo ya Congo na Congolais. En 2022 ozobala mpona moni atouche mpe na basele. Ah, vraiment, kuna toloba mingi te. Oyebi, na mboka na biso mpasi toza nango eza ke moto aza na 52 ans, 60 ans, aza nanu chez bango, azolobaka nake chez biso, chez bango wana na ndako ya baboti. Mais mpo na vision ya Félix Tshisekedi, alobi ke na 2020 oyo azanga mwasi akozala te, oyo azangi mobali akozala te. C'est-à-dire akokisi liloba ya Nzambe, c'est-à-dire Fatshi alakisi ya solo ke azowuta epai ya Nzambe. Tala kaka chef de l'État. Mama, oyebi ke lelo esengo naza nango awa, soki lola ezalaka ata na mwa escalier moko boye, nalinga namata, nayebisa Nzambe ke Nzambe, merci, parce que lelo olakisi ya solo ke olingi Congo, olingi mpe Bacongolais, parce que apesi bango mokonzi oyo peuple congolais abandi ozela. Un chef de l'État, na discours na ye azangaka kotanga nkombo ya Jésus te, na discours na ye azangaka kopesa baverset biblique te, mpona kolakisa kaka ete aza lipamboli pour les Congolais. Vraiment, Fatshi Béton, umela, vanda na ngwende na yo, eh, mwana mai, umela. Le discours du président de la République, le président de la République a tout balayé, c'est-à-dire le 24 janvier, on a session na pouvoir, ti na moi ya lelo, c'est-à-dire balaye nyonso sur l'ensemble du territoire national. Vous comprenez? Et il a donné ba nini, perspective bien peut-être ba objectif ya ko atteindre na 2020. Et par exemple, likambo tani basalaire ya bato, notamment fonctionnaire, ndenge ngambo aza fonctionnaire na déjà kosepela. Donc na 2020, en tout cas, makambo eza ok. Na makambo etali baenseignant, ba NP bazalaki non payé, donc déjà à partir de 2000, janvier 2020, hein, baza déjà payé parce que comme ça. Bon, mpo na ngai nakobakisa na ndenge ndeko alobi. Vraiment, il faut biso Bacongolais tozala na esengo makasi ya komona vraiment ke président azali vraiment chouchou ya Bacongolais, mpo maloba na ye esalaka toujours esengo. Soki ozomona azoloba, yo place ovandi, même na monde entier, bato mingi babanda kokanisa eza distraction. Sikoyo baye oyeba valeur éthique ya un chef de l'État. Concernant soki totali makambo oyo bandi discours na ebanda akotaki ya na entrée na ye ti lelo en globalité nango, pour dire quoi? Pour dire ke baprojet tout oyo azalaki nango, pour dire ke baprojet tout oyo azalaki nango, tozala ya kolemba te, tozala toujours constant, toyebaka ke na 2020 azosilisa makambo tu. Eloko lisusu nasepeli na baprojet oyo alobi concernant énergie. Mais eloko na kobakisa vraiment na chef de l'État na baoyo bazolanda biso na ndenge bazolanda ngai sikoyo, soki alingi mpona concernant énergie, normalement abenga baresponsable nano ya énergie, surtout ya SNEL, mpo aye ndenge azali wana. Biso oyo ngai nazolobela en tant que président parlementaire, mais nakoloba site oyo ngai nazalaka te, mais ayeba ke na site oyo biso toza na ntango toza na difficulté vraiment ya énergie. Sikoyo nasepelaki na bapropos na ye oyo alobaki na 2020 à 2023, il faut amatisa baénergie. Vraiment esala ngai esengo mpo na discours. Namoni kutu commentaire na kosala te, mais eloko kaka totikeli bango, eloko mpe tozosepela, chaque message na ye to discours na ye apesaka biso kaka verset biblique mpo na koloba ke azali ya Nzambe. Donc aza, eza teke yo moto opesaki ye pouvoir, eza Nzambe, c'est Dieu. Ça vient de Dieu. Yango wana vraiment tasepeli mpo na. Bajournal. Bon, ma réaction, ce que je l'ai déjà dit et je le réitère encore, que ce fut un discours marathon de 3 heures, ponctué de beaucoup d'apories. Ça veut dire des contradictions flagrantes sur le plan de fond. Parce que j'ai vu le président se répéter sur les mêmes questions 4, 5, 6 fois. Principalement sur la question de la corruption. Ce que je trouve drôle, c'est quoi? Parce que dans ces rangs, il y a des corrupteurs. Pas plus tard qu'il y a de cela quelques mois passés, nous avons décrié la corruption, nous avons demandé que les responsabilités soient établies, qu'une action judiciaire soit ouverte. Aucune action. Mais aujourd'hui, nous avons vu une intention affichée de construire un état de droit tout en combattant la corruption. À mon avis, c'est de la démagogie. Et plus encore, le président de la République a fait des propositions de réformes structurelles qui touchent sur la question électorale, qui est une question éminemment fondamentale. Je suis très d'accord que l'on revienne au scrutin à deux tours, mais je crains fort que toutes ces bonnes intentions puissent se buter contre la muraille FCC, qui est une machine à broyer. Parce que du point de vue cratologique, c'est une évidence que le FCC a les manettes du pouvoir. Le FCC détient le gouvernail. Je ne dis pas forcément le gouvernement, mais le gouvernail du pouvoir. La crainte que tout ce qui est dit, mais parce que ça sort d'un cœur présomptueusement saint, je crains fort que ça puisse se buter contre le fait que le président de la République se retrouve dans une diarchie dissolvante, ou une diarchie que je qualifie de précarité, où vous avez quelqu'un, un partenaire qui veut aller, un autre qui le tire, qui le nivelle vers le bas. Et donc, voilà. Si vous pouvez aussi parler en lingala. Mais sur le plan positif, il faut dire, hein, sur le discours du chef de l'État, j'ai aimé le côté chrétien, parce que je suis un homme d'église. J'ai aimé sa profession de foi. Et j'ai dit que c'est un déclic, un bon début. Qu'un président de la République fasse un discours avec des évocations chrétiennes. Et il a même cité le psalmiste, j'en étais positivement sidéré. Là au moins, je ne veux pas que ça s'arrête sous les textes, mais que ça se traduise en actes. Voilà. Merci. Mais na lingala alobi boye. Makambo alobi mpo na mboka, alobi makambo ebele eza bien, mais nakobanga esika ye azali azwi nanu bonsomi ya pouvoir mobimba te. Azali président de la République, iyo makomi ekomi aza président de la République, mais sur le plan de la réalité du pouvoir, moi je caresse encore, na mon avis, moi badoute mike mike ke makambo oyo nyonso elobami ekokokisama. Azocaresser mwa badoute parce que mboko toyoki trop, toyoki na 1960, toyoki na manifeste en Nsele, toyoki, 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 mais misère ya Congolais eyokee kaka kokende graduellement. Et puis nakoattirer attention, Bacongolais mingi balingi kaka oyo mokonzi ya mboka alobi, biso totikali iyo, oyo mokonzi ya mboka, biso totikali iyo. C'est-à-dire que 36 ans combat nyonso tobundi mpo ya démocratie, torisquer toperdre yango soki tondima contradiction te. Ye moko président de la République alobi ete contradiction ezomema richesse na projet de société na ye, contradiction ezomema développement. Voilà mon point de vue. Merci beaucoup. Mesdames et messieurs, c'était là donc le discours du chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bino moko bouti kolanda du début jusqu'à la fin. Elengi ya Congo, chaîne na bino, la chaîne de référence elakisi bino événement oyo du début jusqu'à la fin. Alors pas trop de commentaires, le président de la République a touché à tout, asimbi secteur nyonso vraiment oyo ezalaki bosenga ya population congolaise, à répondre vraiment na ba question pe apesi maloba oyo ezali maloba ya assurance pour la 2020, makambo nyonso ekobonga selon discours na ye. Quant à moi, je remercie Patrick Tomosi depuis Londres, je te remercie infiniment. Je dis aussi un grand merci à celui qu'on appelle Ali Kabeya. Un grand merci à celui qu'on appelle Lycée Mukengedi à Paris. Je te salue. Mbote na bino nyonso. Ba bozo continuer ko s'abonner, bo continuer toujours ko s'abonner. Ba bozo continuer ko koma, bo continuer ko koma. Dorcas Kapinga, moi c'est Aboya Choco. Moi c'est Aboya Kopakola, la femme noire derrière la caméra là, je vois Gloire Diakese, Bilili Kitoko du début jusqu'à la fin. Événement Kitoko. Quant à moi, je vous dis au revoir. Tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodidi asika la mignonne, hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata.